Bonjour, bonsoir, partout où vous êtes en train de suivre votre émission Panza Sango, qui est présentée par votre humble serviteur, comme je l'ai dit toujours, Makusa Excellence. C'est avec cette émission que nous vous proposons les artistes, les événements, le pasteur qui veulent démontrer aux enfants de Dieu la vie de Christ au travers de la parole de Dieu. C'est au travers de cette émission que nous vous les proposons. Negara ezalaka bomoni bino moko lelo to sepeli to tsela bino ba clip ya la servante de Dieu mwana mwasi oyo akosala musala kitoko en tout cas nzambe pambola ye kombo na ye mama Jetu Kombo ayembi ba clip moko kitoko oyo ekodifie bino vraiment totiki bino bolandango banzembo oyo pe aza ko lancer message pour ça beaucoup plus c'est-à-dire ko senga na bandeko nyonso bali ba soutenir et les kambo oyo, les grâce oyo, et PCM maman na biso Jetu Kombo. En tout cas, bo benga na ba numéro aux allez afficher vraiment pour nous soutenir musala ya Nzambe. Totiki bino bolanda, Nzambe apambola bino, apambola nyoso ako soutenir œuvre oyo musala kitoko vraiment ba clip la qualité o asali en tout cas. Maman Jetu umela. Nzambe apambola yo elongona molonga na yo apôtre Silas Kombo, l'homme de la maturité spirituelle. Tolingi bino mingi bande ko bolanda. Okeli biyebi komona na nabi yebi komona na kate osali répartition na yo na lolinga bonzambe okamati nyama oteye na zamba okamati mbisi oteye na mai okamati ndeke oteye na likolo likambo kokama osalinga moto nazala evandelo na yo na pamboli Nzambe mokeli na nyoso okeli biyebi komonana na biyebi komonana kate osali répartition na yo na lolenga bonzambe okamati nyama oteye na zamba na mai opesi na mbisi likolo yango obombeli bandeke likambo kokama osalinga moto nazala evandelo na yo nabenga yo Elohime Nzambe mokeli na nyonso Elo obandi likolo bongi na nkembo ozingami na banjo bongi na lokumu Elohime Jikonjola Nzambe mofuki wa bionso bikombo kaloa mudifuka kayenda puti bwe jakamona Daniela jifu makulu uchanza cha mutu tonzambi wani uti mutoto wa mudinde mwanza kongolo walukanda mvula mujimbiwe jikonjola Nzambe mofuki wa bionso bikombo kaloa mudifuka kayenda mwata sujibutibwe jakamona Daniela jifu makulu uchanza cha mutu tonzambi wani uti mutoto wa mudinde mwanza kongolo walukanda mvula mujimbiwe wabure na bweba Nzambi ni bufumu beba ndekela njula saba wote si de la promesse ingénieur Tony oyo eza loboko na Nzambe samba
Sondei wakojola fumwa kwetu we wakwimbila na shabambei wakojola bwachabwile Stefan Katala mwenda lumweyo Wamulamba Placida mwenda lumweyo Wajistan Sulu mwenda lumweyo Wapierre Kaninda mwenda lumweyo Iyalele Iyalele Tekela njula Chabukola wanimema Chamakanda wanibema Kapangala kabaluma Sumubiji wa mujibanda Mufimbi wa jimeyo Mushimi wa mayamboyo Musasa wa mesukame Yeswe Lutonga lwa kuchikuku cha ishayi Nyunyu wa mukanku Utoto wa nkeshi Zambu wa Silasi Kombo Zambu wa Ricardo Polo Zambu wa Kanikaninku Zambo emanika embe mwenda lumwe Wamba santo mwenda lumwe Wamba santo mwenda lumwe Wakade wanzambi mwenda lumwe Wa Davide mwamba mwenda lumwe Wa Davide luta mwenda lumwe Watutu famba mwenda lumwe Bonjour, bonsoir, besikano sobozwami. Ngande kona bino mama Jetu Kombo. Na ye juste pona ko yebisa na bana nzambe ke mosala déjà esalami album naza moyembi na nkolo. Na sali déjà album ya 6 titres. Na bimisi déjà clip mi balé moko déjà ezoleka. Ya mi balé juste eza extrait oyo totie bo mona. Mais jusqu'à présent, tous nous soutient, tous en a posé à l'Isungi, tous en a posé à des partenaires, pourquoi pas producteurs, soit qu'à mon année, vraiment numéro na biso ezali wana bokobenga biso pour nous soutenir œuvre de Dieu. Tous a vraiment na posé à kosali dans Nzambe, mais ma coquille jusqu'à présent ezozangana nous parce que soutien penza ezana noté. Yango wana na eko lancer appel oyo na mwana Nzambe nyonso. Esika yo kutami soki olandi nzembo et que Saint-Esprit a tout motema na yo vraiment kokanga motema te soutenir œuvre oyo afin que ekende liboso pour na lisungi ya peuple de Dieu. Yango nazolo ba jusqu'à présent na sali banzembo naza na 6 titres na lekisi déjà Elohim pitambele Yesu azala liboso ezali na kati toza na papa limbisanga ezali na kotalela Yesu eza na kati baba wetu wa mbinguni ezali na kati wana toza pe na motema na ngai komisa Nzambe donc jusque là toza ka juste na kobunda nanu mais et pas yo kokutama soki yo tutisami na motema. En tout cas, bien aimé, kokanga motema te, tala ke musala Nzambe, ezana bosenga ya mbongo na yo, soutenir en tout cas, et ozala malam pour le peuple de Dieu.
Pitambele Yesu pitambele, pitambele oh Baba pitambele oh. Sisi peke Bwana tutashinda, pitambele Baba tukufate, jona wote Baba tutaweza, pitambele pitambele Yesu pitambele, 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 pitambele Yesu pitambele. Ekali boso Yesu ndeli boso, biso moko kolo toko kate. Ekali boso tozala sima na yo tolanda matambe kino toko koma Sina uwezo Yesu mimi peke, sina uwezo Yesu unilinde, mimi peke Baba sitaweza, sina uwezo Yesu unilinde, pitambele Yesu pitambele, oh Baba pitambele, maisha yetu Yesu mbele, oh Baba. Napesi bambote vraiment na moto nyonso akolanda ngabi pa nyonso akozala, napesi mbote, napesi mbote na mon mari que j'aime beaucoup, apôtre Silas Kombo, napesi mbote na papa Excel mosali na nkolo, vraiment Nzambe apambola bana Nzambe nyonso, merci. Ndiko jala Nzambe mofoki wa byonso, bikomba kaloa mundifuka kayenda mwata, sutiti pwe jakamona Daniela, jifuma kulu kutanza cha mututo Nzambiwa, uti mutoto wa mutinde Mwanza Kongolo walukanda mvula mujimbiwe, merci. Jikonjola Nzambe mofuki wa byonso, bikomba kaloa mudifuka kayenda, uti bwe jakamona Daniela, jifuma kulu uchanza cha mututo Nzambiwa, uti mutoto wa mutinde Mwanza Kongolo walukanda mvula mujimbiwe. Jikonjola Nzambe mofoki wa byonso, bikomba kaloa mudifuka kayenda mwata, sutibwe jakamona Daniela, jifuma kulu uchanza cha mututo Nzambiwa, uti mutoto wa mutinde Mwanza Kongolo walukanda mvula mujimbiwe. Wabure na bweba Nzambi ni bufumu beba, ndekela njula saba wote. Si de la promesse, ingénieur Tony, oyo eza loboko na Nzambe.